Ba papa batelemi, ba mama tofanda te. Bebe Bekwa, Shaba Kasongo, Shakira Beton. Irène Masiandoki. Mosapi oyo elataka liasi yanga ekatana na bitumba bazuwa yo bundisa ngai ya 5 ans na bambanda motele na motele tina famia ibe masi ya ndoki me nakoma kobanga o Mange wa mokosa kilima boma Gisèle Irene Masandoki wa mokosa Apisana kwasa kwanza muna wa marange wa Bana Suisse, biso kaka boye. Mama Titi à votre service. Mama Titi na kati ya Zurich ayeli biso masolo ya kitoko. Eh, balobi service traiteur na kati ya Switzerland eza kaka moko. Yo moto olingi osalisa feti na yo ya anniversaire, ya baptême, mariage, Saint-Valentin, journée de la femme, benga Mama Titi à votre service. Na prix ya bien, Tala biloko bokolia ya kitoko ya propre, makoso, pondu, bimpiatu, makayabu na prix ya bien mama titi à votre service wumela benga na numero oyo okozala jamais desi balobi biso Kaka boye masolo ya kitoko yango oyo mama titi à votre service bo Bonjour, bonsoir na ba moure na ba mourese nyonso ba mesana kolanda Irène Masiandoki TV oyo mama bino elaka bino kaka ba histoire vraie po esala bino ba vrai makasi na bandako na bino partout bozali ndenge nalobaka Nzambe alola apambola bino po na patience na fidelite na confiance ndenge bozelaka masolo ya Irène Masiandoki esalaka vraiment bien makasi yango toyebisaka bandeko nyonso bazolanda biso partout dans le monde baoyo nanu basabona na site oyo te bosabone bosabone oyo site ya mama ya bino baoyo deja bosabona bopartageaka esalaka vraiment bien makasi la topesaka merci na bandeko bazosoutenir biso ndenge tobandaka na sponsor officiel Betty la patronne mwasi aleki mibali na mbongo ya Dorte Achille kapesa ndenge nalobaka respect na mwasi oyo amebla 22 ndaku na Verchache ya kosamba eza te tobosana te kopesa babizu na mwasi ya pembe na kati ya Birmingham balobi meta la brésilienne oyo avie na nga Jancy Bolanga balobi bana Londres boza ya kosepela moto adekoraka Birmingham na beauté ezalaka meta la brésilienne balobi na elamba moto akorjaka bato tu ya londres ezalaka vie na nga jansi bolanga wana mama irene moto alobi epesa zuwa te tokendaka bongo bamoure na bamourezi nyonso mama irene ayelaka bino masolo ya solo tobetaka aubergine te ndenge kaka topesaka merci na ya willi musheni le vrai code code ya mboka papa social ndenge moko mpe tozopesa merci na yves djeboke garçon de luxe na kati ya panama balobi vie asololaka plus ke lisolo Bamoureux na bamoureuse, merci na porte-parole na biso Anastasie Vita ya papa Trésor Chou. Tazi Vita Imana ndenge ya Simondo ya papa amesana kobenga ye Kokodia Nzombo depuis Irlande. Merci na mama Bibi chez moi Nzambi Euno en direct de 001 BBC de moi-même. Boni basango ya Naomi Abel eyale de longue jambe na kati ya Luton balobi mwasi ya mwindu Naomi eyale wumela. Bamoureux na bamoureuse mama Irène ayaka boye. Ngai nayelaka bino masolo solo nabetaka aubergine te bongo te Fifi Tomola japonaise yaya kati bazwi wapi kozanga ya lokola Fifi Tomola japonaise eza pasi eh. Japa na yo fo zalaka kaka mama na Erastine tokendaka bongo bato nyonso bolandaka biso partout mama Irène ayaka mpo na kosalela proverbe 19 20 mpo esunga yo na ngai na suite ya vie eh, ba conseil esalaka bien koyoka mingi esalaka mpe ke tokola eh, ndenge moko alobaka kosala mosala mingi esalaka ke moto azala na boyebi ebele ndeti vie na nga pochane andel mobange na shipping na kati ya colonne bazwi wapi babolingo tinda carton na Angola to mpe na Congo Kinshasa contacte pochane andel mobange na shipping na kati ya colonne vie abungisa eloko ya motu te ata opesi carton ya diamant ekomaka ti na destination bravo na prochaine andel mobange na shipping ba retour eza bapele ezobenga balobi vie na yo asololaka mpe boulot kitoko bobenga prochaine andel na plus 49 152 0 251 77 31 eh, balobi mobange na shipping Prochaine Andel na kati ya colonne wumela. Voilà, merci pour la patience et la fidélité. Ambiance ya Irène Masiandoki ekendaka boye. Nayebi bino lisolo moko ba mourien na ba moureuse eza molayi te. Yango ntango bozwa masolo ya mama Irani, bolike, bopartageaka, bobosana te kosabone na Irani Masiandoki TV. Siti botikali na ngai ebetaka masolo ya solo kaka yango oyo. Awa aubergine alekaka te. Nabetela bino masolo na 6 heures, na 8 heures, na 9 heures, na 20 heures, ça dépend ya heure ndenge ekuta mama Irani azwi temps biso tokoti. Nazobetela bino lisolo ya ndeko moko ya mobali aza na kati ya France, abengi mama Irani. Mama Irani, beta lisolo na nga quelque part, nakozala mpe na posa ya conseil ya bamoureux na bamoureuse, bamama na bapapa ya Jérusalem. Cynthia Mbongo, sala mosala. Bamoureux na bamoureuse, mama Irene alobi, papa ya France abengi, abi: "Mama Irene, naza na mwasi, nauti kobala na Congo. Banda mwasi na ngai nabala ye, tosali 3 ans banda tobalana, azalaki kaka na Congo. Na bandaki koluka moyen ya kofaire voyager mwasi alanda ngai na France, ecompliquaki biso makasi. Mais Nzambe asali biso grâce, bien que bale biso bambongo ndenge bato bakóma koliaka bato bambongo, mais mwasi awutaki kokóma. Banda kóma na France, mwasi azosala 9 mois." Bamoureux na bamoureuse, bolanda solo très bien. Papa ye kosenga conseil. Mwasi azosala 9 mois na Poto, nauta kobala ye na Congo, mais tosali ne 3 ans banda tobalanaki. Awumeli 3 ans, tolukaka nzela ya Poto, mais akomi. Mais banda akomi France, azosala 9 mois, toza na ye ndako moko. Mwasi na nga, banda ye Poto na 9 mois, nano asali te. Oyebi mboka Poto, so okomi, faut kobongisa mwamba mikanda, ezalaka mwa makambo ebele. 9 mois yango, madame nano azwi mosala te, aza na kati ya ndako. Tovandaka bien na mwasi na nga, mais eloko na remarquer, mwasi na nga aza moto ya relation. Moke moke abimi, nake kotala mwana quartier na biso. Ye aza na bato ebele bakola na bango quartier moko, bazalaka na France. Misusu nayebi bango, mosusu mpe nayebi bango te. Ngai naza moto oyo nakendaka mosala heure nyonso, nakendaka mosu mwana koyozonga mosusu, nazongi avant, nakute aza te. Mais nayebaki te que ye il faut abima. Bolanda solo très bien. Ntango akoya, ozongi avant. Ngai nasalaki yango esprit, nayebi que mwasi namoni basortie eleki mingi lelo, apesaki nga programme te, nakozonga avant, na sens que natala soki vraiment atikalaka na ndako. Ye mopaya, 9 mois na France, oyoka abimi. Mwasi ntango ayebi kozwa ba erreur na ta mokie na 9 mois, mwasi ntango ayebi mingi par rapport a bato oyo bawumeya na France. Bamama na bapapa, bolanda lisolo oyo très bien. Conseil ekozala mingi na bapapa. Basi ya Poto bazalaka basi mabe, basi ya Poto baimpoli, basi ya Poto bateti. Oke kobala mwasi na Kongo, eye na Poto, ntango azokóma na Poto, akoti na kati ya saki na biso, ye mpe akomi mwasi ya Poto. Mpo bino bokanisa mbe soki oboyi na mwasi, obi naboyi basi ya Poto, nakezwa mwasi Afrique. Conseil gratuit na papa: soki oboyi mwasi ya Poto, obali na Afrique, zwela ye ndako na Kongo, zwa mosala ya kokendaka kotala ye, ndimaka mpe na absence no bambanda baolalaka na bandako wana. Il faut ndima, mpo soki ofaire voyage ye Poto, papa, okomi kaka na mwasi ya Poto. Ye mpe akotika na kati ya saki na biso basi ya Poto. Soki atombe na saki ya baimpoli, akokoma impoli. Soki na saki ya miyibi, akokoma moyibi. Basaki nyonso ebebisaka basi ya Poto. Soki si akoti, akomi kaka lokola biso, nga mpe lokola yo, yo mpe lokola nga. Bocomprendre, tobeta kaka masolo. Ndeko mbali akolimbisa, nayebisi ngai nabetaka lisolo na lolenge bien que nakosengela conseil, mais nayebi façon na kobetela yango. Mama Irene, mwasi abimaka mingi. Nazongaka, nakutaka ete ntango akoya: "Outi wapi?" Mwana quartier na biso abengaki nga, aza kote. Ntango opesa esika, osanti que awuti mwa mosika. Oh, mokoma ye kuna nde aexpliquaki ngai: "Nakóma na gare de l'Est, nazwa kaka boye, nakita boye." Mama ayebaka. Ok, problème eza te, nakangi na ngai ye na mobali te, mais nakomi komona mwasi mwa suspect par rapport ya moto aye Poto, azosala 9 mois. Mama Irene, nanu mpe azwi na ye zemi te, nanu mpe azwi ne mokanda te, azosala na ye pe te. Mama Irene, mikolo elekaki, navandi kaka awa, mwasi na ngai alobi abimi, ake kokangisa suki. Kaka ndenge ngai nafongoli suki na ngai, etikali polele boye. Nazoluka nde Renate Makana, motema ya papa Ponce na kati ya Offenbach, bana Bundes. Nazoluka Renate Makana ameka kokanga suki mpo esalanga mwa bien. Ya Renate, eske oza benga mama Irene ya kokanga mama Irene suki? Tala, luki Renate Makana na kati ya émission. Mama Fifi Tambola Japonaise, bengelanga Renate Makana, naza na pusani makasi. Papa Ponce, boni kayu, boni boutique? Balobi kala te tobanda bapublicité, tosali maison na biso, shop africain. Ponce, félicitation na mosala. Tozokende bongo. Bamoureux na bamoureuse, tosolola moke. Mwasi alobi na mobali, afongoli suki kaka nde mama Irene afongoli suki na ye boye ya mwindo oyo, abi: "Nabimi, chéri, nake bakanga nga suki na Château d'Eau." Bamoureux na bamoureuse, bolanda. Mwasi asali 9 mois, trop de vitesse mpe ayeba mingi, akekangisa suki. Mama Irene, ngai navandaki na ndako, nabimaki te. Navandi na ngai na ndako, nazosala misala na ngai, nasukuli mwa biloko na ngai, bilamba, misala ndenge ezalaka. Biso mibali, soki ovandi na ndako, osali te. Mama Irene, esprit moko etindi nga kaka nakende kofongola valise na ye. Valise ne awuta nango Kongo, omoni saki oyo tomemaka, bagage à main. Valise oyo ya moke ezalaka na oka na chambre na biso, etelema na oka na chambre na biso wana. Nga nalongola bilamba na nga ndambu mpo nazali kovanda na nga moko na garde-robe na natikela ye place ndambu, mais eza na babiloko na biso mike mike, atiaka yango nanu na valise nde, mpo toza mpe na problème ya ndako. Ndako oyo tovandi yango te, tokobotela yango te, tokokufela Nzambe. Soki asungi, tokozwa ndako mosusu ya monene, mpo ndako eza vraiment na espace mingi te esika tozali. Mama Irene, esprit moko etinganaki kofongola valise. Ntango nafongoli valise, mama Irene, natali biloko, namonaki babiloko, biloko ne kaka ya bino basi kaka, ezanga aza nango ntina. Esprit moko etiki nafongola etirette ya valise. Bomoni, valise miso ezalaka batiaka yango mwa doublure, mwa elamba moko na kati boye. Valise mais ezalaka na etirette, elamba wana saki na ye ya bagage yame ezalaki na doublure wana na etirette. Mere nafongoli, namoni enveloppe babombango mpenza na coin ya valise. Nabimisa enveloppe, me nakuti mbongo na kati ya enveloppe. Bamoureux na bamoureuse, bolanda lisolo très bien. Nabandi kocompter mbongo wana, esali nga 2500 euro. Bamama na bapapa, bokocomprendre pourquoi mama Irene azobeta masolo. Ntango nabetaka masolo, nayebisaka bino: "Jésus Christ revient bientôt, mwana na moto azozonga." Ezalaka slogan te. Bamoureux na bamoureuse, nayaka mpo na kotanga nkombo Yesu Masiya na loyenge te. Nayaka nde mpo na korappeler bana na Nzambe oyo balandaka Irene Masendoki TV. Ata tozobeta masolo, ata tozoseka makambo ezoleka na se na ntango, mais nkolo na mokili akozonga, c'est Jésus Christ de Nazareth. Slogan ya mama Irene, ntango nalobaka yango, vie na ngai Jadon Fumu ya Zélande ayebi. Balobi elateli nde ezoboma bango. Jadon Fumu ya Zélande, bel homme. Ngai nalobaka ebeteli nde ezoboma bango, bana jiba bebe. Ngai nde mama mpo na obeta masolo ya solo. Awa tobetaka aubergine te. Balobi ebeteli promax Irene Masiandoki wana, slogan ya mama Irene. Mais Jésus Christ revient bientôt, ndeko na nga, akozonga ate eumeli, akozonga mpo mokili na ye. Papa alobi akuti 2500 na kati ya valise ya mwasi. Mwasi auti Kongo, asali 9 mois na kati ya France. Acompter mbongo wana 2500, akangi valise kitoko ya récupérer kaka mbongo na enveloppe wana, azongisi biloko na ye, avandi na ye. Mwasi oyo tokanga suki aye na pokwa, baloyenge ndenge ezalaka kaka, tolia. Nga sinaki, nasombi kwanga na ngai, nasombi safu, problème te. Atie biloko, tolie. Mama Irene ese ngai naliaki, me nakolia kaka safu. Mama Irene, tolie, tovandi, tosoli, nakoki kolala te. Bolanda lisolo très bien. Na butu natuni ye: "Madame, okozala na 50 euro oprêter nga?" Bi te, na mbongo te, me nga mwasi na nga nanu, nanu abandi mosala te. Naki mobali na nga, napesaka ye quand même 100 euro, nafutaka ndako, nasombaka biloko ya kolia. 100 euro eza mpo na suki ye moko, abe yango tile. Papa bi mwa tile, nga bi papa apesaki mbongo ya tile, bi mwa tile na bino basi. Nga mama ye wana crayon de beauté, papa apesaki mbongo ya tile. Papa ya makambo, mwa rouge à lèvre, rouge baiser, rouge baiser, apesaka mama mwa biloko, mwa 100 euro na maboko. Yoku tozwi grâce. Eza na basi mosusu na poto na soki nini, soki tile yango atiaka, soki tile na rouge baiser yango, yaya, ata 20 euro pambo azwaka te. Eza même surtout poudre ya mwasi apakolaka, ayebi ta prix nango te. Aza na ntango obenga mama Cornelia Lutadila te, Grace Light Cosmétique, atuna ata mafuta nini mwasi na nga akopakola. Aza na ntan wana te. Ake nango wapi? Etali yo mpo nzoto na yo. Mais yo quand même osali 9 mois na poto, mobali apesako ne fût-ce que 100 euro, azofuta ndako mpo yo oza na revenu ya malonga te. Bien kouti kobwaka mwa baaide ya mike mike na poto okoki kozala, mais mobali azopesa mwa 100. Mama Irene, nabi okoprêter nga 50 euro? Tabi naza na mbongo te. Bongo 100 euro napesaki yo? O papa, nakangisi suki yango, nauti ofuta te. 100 euro mosusu nasalaki boye, natikali nanga kaka na 15 euro, naza nanga susu na mbongo. Tabi ah, nazalaki vraiment na besoin ya 50 euro mpo naa na mbongo te, nazwa mbongo te na fin du mois. Abi e naza nanga na mbongo te. Bongo ndenge outa Kongo, bongo obombaka ata mbongo te? Papa, nobomba mbongo na ozongo wapi? 100 euro pesa ngo. Omona nde poto na bino, biloko eza cher ndenge ekenda. Nga aza nanga na mbongo te. Bongo uta Kongo ye ata na mbongo te? Eye papa, nakoki tobande kokipe nga mbongo na oya na wana. Bongo nazala na mbongo na voyage, nasengako tindelanga mbongo, nasombela obe mpo na ye nango. Nazalaki na nga na mbongo te. Ok, tolali. Mama Irene, pongi na nga na butu ezalaki malamu te, nazobouger bouger kaka na mbeto. Na ntongo namoki faye, nakenda nga mosala. Nakendaki mosala. Ntango nazongi, navandisi ye lisusu. Nga bi: "Madame, na ndako toza na mbongo te. Totuna nga baquestion ebele boye mpo na nini?" Abi ok, problème eza te, toza na biso na mbongo te. Soki oza na mbongo, okoyebisa nga ke bafuti yo, opesaka boyeboye. Ok, problème eza te. Mama Irene, nakoti na douche, nasukola, kobima na bimi, mwasi abandi koyebisa ngo: "Papa, yo fungolaki valise nango, ozwi mbongo ya bato kuna 2500." Abi mbongo ya bato ya mbongo yango ya nani? Lokola sikoyo natunaki ye na ndako toza na mbongo te mama, elamusi makanisi ya mwasi. Ba mama bo partager lisolo oyo. Tozobeta masolo tosela proverbe 19 20 ekosunga ba papa ekosunga biso ba mama na suite ya vie. Mokili eza na makambo ebele na nzela koyoka masolo tokokola pe tokoyeba ebele. Mbongo ya bato, mbongo ya nani? Oyo nazalaki na mbongo moko na ndako, mbongo ya bato basimbisaki ngai epa mama atangi nga komba sere moko tovandaka ne awa asimbisaki nga mbongo mbongo ne eza 2500 abaki nabombela yango mpo mobali nayeba te kaa na mbongo mbongo ya bato ebungi nga nakoloba nini na mbongo ya bato abi mama nani moto asimbisaki yo mbongo o eh, oza sire o eh, mbongo na ye o eh, asimbisaki yango na occasion nini oyo tokutani kaka bina nga bombela mbongo abi yaya Na poto mwasi nanga moto abombiso mbongo ebele boye aza mwasi ya libala aza na compte bancaire na ye oui asalaka na ye aza mwasi me akosimbisa yango na raison abakosela makambo na congo na simba eh, mbongo bato mwasi mba moko azwi paniki na kati ya ndako mobali mbala moko azwi telefone abengi sere wana mpo soki mwana mwasi oyebi sere wana asali nef mwana poto eza mpo na mobali oyo abengisi ye na poto asoli na sere wana sere wana moko mobali afongoli main libre yabe ya zakari tulomba mwasi kitoko mpe tai mami la plus belle bolanda lisolo mokili eza na makambo ebele mobali afongoli main libre abandi kosola na sere wana bi te papa na nkombo na yesu masiyo asala likolo na se nasimbisi ye mbongo te soki nasimbisaki ye mbongo mpo mobali na ngai yeba te lokola mpo obenga mobali na ngai aza te na ngai koloba na oke papa asunga nga bebe yaya nasimbisi mbongo te pase nga mama mwasi azo yaya bi yaya omoni poto eza makambo ebele libala eza pasi toyebi mwana mobali oyo ndenge asouffrir mpo na obengisa yo Tovandi ne bambula ebele. Akabwana na mwasi na liboso mama bana ne basala ye makambo ebele. Sunga mwana mobali oyo azala heureuse na bolingo na ye. Yaya wana ayebisi biso boye mama Irene na bibo batela kimia bosolola. Nga nazobima na bana. Nasimbisi mutu mbongo te papa na kombo na Yesu Masiya. Yaya wana akati telefone. Mwasi mba moko abandi kolela. Mbongo ya nani? Mama Irene, kolo mbongo azoyebana te. Ya uta na mbongo Congo te. Soki abe na ngai te uta na mbongo Congo na ko bata mosusu ah ekoki mpe ekoki mpe ekoki mpe. Natunaki ye nasalaki ba trappe. Mwasi abandi kolela bise madame. Mbongo ekoti na valise. Oui, ngam nazwi yango. Nalia yango te, naza nango. Yo lobi ya sere, osere oyo abeza ya ye te. Na tuntu to na obi oza na mbongo te na tuntu. Mbongo euti wapi? Na nayeba lokola mobali. Mbongo euti ya poto eza na makambo ebele. O mbongo, mbongo ya bato, kolo na ngai aza na posa nango. Eza mbongo ya bato, kolo na ngai aza na posa nango. Ok, yebisa kolo mbongo wana abenga nga azwa mbongo na ye toswana susu te mama irene mwasi moka pardon pesa nga mbongo pardon azolela mama irene okipesa pesaki nga mba mokanda navai na mbongo wana deux jours mama irene abi mwana mwasi oyo aza suspect na basorti na banzunzu mama irene mwasi na nga ayeba mingi ata na masolo yango nazoyebi so mama bomba boyebi na yo eh, bamibali bakoma ndenge yo ata na mbeto pumbwaka lokola pigeon ndeko na nga pumbwaka lokola ndeke dimine ndenge akovole mibali balingaka basi bayeba mingi te mibali balingaka basi bakosa bango mibali balingaka basi balelaka babimaka babebe soki oke na kibosoda bakomona lokola ozalaka mwasi ya bsrs na congo osimba mandoki ya kinshasa keba mama vitesse eleka te keba na autoroute bakatela biso ata ba vitesse soki odeborde ndeko na osila mwasi oyo aza na vitesse aza na boyebi mobali azoloba ke mwasi atimba oui mare fo atimbaka mare fo atimba oui mpo biso basi tobandaka kolinga avant mibali naokosa bino te biso basi tobandaka vie avant bapapa fo totimba me ndeko nanga heure moko bomba kotimba na yo bima yuma na bolingo esalaka bien eh, sala ndeti baokoso eh, me yebi ke ngai baokosa nga me otiki kaka obi nga mpena awa naokosama me mpo napesa egwa bolingo nandima kaka bakosa nga eh, na bolingo yuma azalaka te vedi ke yanke mpe azala jamais tokóma kaka babebe tokende bongo abi mama irene mwasi oyo apesaki nga kanda mpo atimba ayeba mingi navandi nabandi kolandela mouvement mwasi nazali na mbongo wana deux jours nazolandela mouvement mwasi nazotala vie ya mwasi mama irene asise nga mayele nazalaki oblige nabotola ye telefone mama irene nde totiaka telefone na charge mwasi azolamba nalongola ngo na prise nalata jogging nabi nabimi nazoya oke apinga bino oyaka siko na demara kaka nakenda na telefone na ye atika na nsima tala telefone te mwasi azwa vertige akobenga nga ndenge nini nabimi na telefone toza mpe na fixe te biso nake na telefone na ye ezalaki na code. Na France toza na bato ebele bafungolaka bacode, boyebi tokotanga milie te mpo atangeli nga milie, eza mosala na bango basalaka. Ake mama Irene, bapetika ya baétranger basali nga masusu, bafungoli code. Mama Irene, navanda quelque part, nafungola, nakuta masola bolingo ya momi neti na film na garçon moko azalaka awa na France. Il paraît que aza mobali na ye ya kala. Mama Irene, bazosola love na ndenge ya moke te, barendez-vous, et puis azoyebisa ye kabotolinga mbongo. Abi mbongo wapi? Abi mbongo olobaki na ngai na bomba wana, yango wana azwi yango, nazomenacer apesa nga, azolinga opesa te. Naloba ekuta eza ya sermo, ebika abengisi ya wana, asilisi nga mayele na baye mwana mobali oyo. Mama Irene, abaye mwana mobali oyo, mwana mobali oyo babaye nde nga. Mama Irene, esali nga bien te, na craquer, nazokende ba mwana mobali yango aza nani? Natelenganisi makanisi na nga, namoni mpe foto ya mwana mobali mpe na profil, veut dire que vie amoni mpe na foto ya mbanda na ye. Mama Irene, aza na likango na France, moto asali 9 mois. Nakokaki te, naperdaki ki mobali. Nabengaki jo wana, nasololi na ye, alobi na nga ke aza mwasi na ye depuis Congo, aza mwasi na ye depuis Congo, basololaka depuis Kinshasa, bamoureux na bamoureuse. Bolanda ti aya Poto, ayebisaka ye ke azoya Poto na bafrais na ye moko. Ntango akomi Poto, baréalité expliquer nde ayebisi problème eza te, mais bazalaka na baprojet banda Kinshasa. Jo vie, zongisa mbongo na biso, eza mbongo ya baprojet na biso. Mama Irene, oyo eza buzoba to eza kinyama? Basi balukaka nini? Mama Irene, jo wana aza na Paris, nayebisi ye tokutana, bino okutana ote nga na camarade na yo te, oyebi nde nazwela mbongo te, zongisa mbongo wana, eza mbongo ya baprojet. Oyebi te mbongo wana tobombaki yango mpo tosala na yango nini? Mama Irene, nazonga na ndako, nayebisa ye nasoli na moto intele intele, okoma nkombo na ye boye. Mama nyonso bosololaka, namoni aza nani? Alobi aza mobali na obanda depuis Kinshasa. Alobi nazongisa mbongo na ye. Mama Irene, azolela ti ndenge tovandi boye, réponse eza te. Naza na ye ndako moko, naza na mbongo. Mama ya no beto so tooke na problème o station, ekomi troisième semaine. Na craquer, nabengi yo, naza na mosala, beta lisolo, naza na ye ndako moko. Mama Irani, tala ndenge babomaka bato, mais ngai naza criminel te. Mama Irani, nakokóma na niveau oboma motu te, mais naza na choc, namoni ke ngai naza na chance ya bolingo te. Yango naye kobeta lisolo na Irani Masiendo Kitivi. Mama Irani, naoke mosala na pasi, nazomema, nakosala accident. Mwasi oyo nabengisi, nalalaka ne mbetu moko 9e mois yango oyo. Libala na ngai na mama bana na ngai ekufa, eza nango mpo na mwasi oyo te, mais najugeaki na ngai mie nakende kobala na ngai mwasi na Kongo. Mama Irani, pesa baninga na biso ya mibali conseil mingi. Tookebala na Kongo, tozosalaka bafausse affaire. Donc mwana mwasi oyo te azalaki na Kongo, azalaka na mibali ne na Poto. Bafille ya kini bakoma bongo, aza na Kinshasa na mobali na France, mosusu na Belgique, mosusu na Italie, mosusu na Londres, mosusu na Canada, mosusu na Espagne. Esika kaka mbai ekofongwama, robinet efongwama, esika ya kosukola bilamba na ye, est-ce que pompe ekofongwama kaka, mwasi ekosukola bilamba na ye. Naokende na bino bongo. Mibali bokola, bozosala fausse affaire, bozobebisa bambongo ba 5000, bazomelamela bino. Mona osali voyage ya motu 2 3 fois, okomi plus de 10 000, mozotenir mpo obengisi mwasi, akomi na Poto, asali 9 mois, aza na ndako no. Ndeko mwasi okolandanga, bapesako 100 euro chaque mois, bando ya pambola Nzambe. Keba, yoka nzembo abina filaire, naobanga mpe kolinga mpo ntango mosusu na ozwa oyo aleki yo na mabe. Donc ndenge ozokima papa oyo, okepa garçon wana. Garçon wana apparemment, selon mobali na yo oyo apesi yo ndenge acomprendre, bokutana kaka na Poto. Ntango yo oye, bozalaka mpe kaka bolingo ya telefone tiombo tiombo. Mama, awa esika ozolala, osali déjà 9 mois, esika okokende, keba, kanisa nzembo abina file ige, ayembaka banzembo bien, alobeli oyo moko azobanga mpe kolinga mutu mosusu po ntango mosusu akutana mutu aleki mutu olingi oboya na mabe. Mabe nyonso babongisa yango, nayebi te. Mobali apesi wana mituna, mabe na ye ezali kote nini? Mama Irene, lisolo na nga esuki awa. Naza na pasi, na osouffrir, naomela Doliprane, motu ezosala nga mpasi chaque jour. Mama Irene, naza na kimia te. Aza mwasi nalongolaki na famille na bango, bamoka na ye ne Poto te, nabalaki ye na Kinshasa coutumier. Même namemie nao na leta te, namemie na mairie te, mais famille na ye balie mbongo na nga avant ya Poto. Mama Irene, tunelanga conseil, nasala nini? Nabenga famille na ye? Nabimisa ye na ndako, nazongisela ye mbongo. Mama Irene, mayele na nga esili. Donc ti mwasi ebimaka basortie, aketala bana quartier na bango, akendaka kokutana na jo wana. Mama Irene, pourquoi basi bazalaka boye? Ndeko mbala mituni abi nini ezangi ngai eza na ye garçon ozolanda mpo néglige nga. Mama Irene, kotala mpe na foto boye, aza mpe beau gars ya danger te, aneka mobali normal. E papa, est-ce biso tolandaka babeau gars ti lelo? Est-ce beau gars elakisaka su na elongi? Yaya, beau gars ya mobali, faut longola pantalon e na elongi te. Babeau gars ebele ozomona ee bango te. E beau gars ebemba, beau gars na olia, beau gars na osepela na beau gars. Yaya, beau gars osoyo na butu, ki beau gars emonana te. Ki beau gars eza so alongoli pantalon. Ok, boyoki yango wana. Eh, alobi amoni jongo mpe danger te selon photo. Ndeko na nga, photo elakisaka danger ya mutu te. Danger eza courant, danger de mort. Eh, photo elakisaka danger ya mutu te. Omona fille moko na photo, faux chéri, eh, elongi je ata ndeti. Ndeko na nga, keba, a makaku lia nzoto kotala mutu te. Eh, ana makambo ya bien. Omona chéri mo azotakatakatakataka na photo. Ndeko na nga, keba, olapa, olapa. Yo landela pantalon, landela collant, landa aspect esthétique, eboma velo. Papa, zwa ye na obe yango na balangi nini, vasa vasa, lolo, eh, limba limba, babengi yango nini na portugais? Bozwi agwa. Eh, bamoureux na bamoureuse, mama Irene ayaka boye. Oyo eza mama bino ebeteli Promax. Bapapa poto, boteyama, bozobeta calcul na bino ezokende mabe. Osala 5 plus 5 biso égale 28, mais papa ondimi ka réponse wana. Bozotika basi ya poto. 2 plus 2 ebimisi no 14, papa oke kaka buzoba. Ndeko na nga mobali, courage. Mais ezali conseil, mibali mingi ya poto, faut bozwa, bokeba. Bozobala basi na Kinshasa, olingi mwasi na réseaux sociaux, olingi mwasi, ozosala na telefone. Ntango yo olingi ye, yebake baningano mibali basepelani mpe na foto kaka oyo osepelaka ne baza. Ntango yo ozweli ndako na Congo, yo okendaka chaque jour te. Ntango mosusu nani okenda une fois, esima na yo banani baya kosungela ko mama oyebi te. Donc mwa mwasi oyo na Kinshasa azali na barelation mibali ya poto. Donc ntango akomi poto, akutani na garçon wana. Apparemment mwasi akomopesa position nde akende pa garçon wana. Kombongo basimbisaki 2500 na yo na nga ti sikoyo toyebi te eza mbongo ya baprojet na bon mpo basala nango nini. Mobali ya mituni, bazoprépare batia zemi, badéclare mpo mwasi azwa mokanda. E nayebi te eza mbongo bakolukela ndako, e toyebi te. Mairani, nasili mayele, naza na mbongo wana 3 semaine yango oyo. Mama Irani, tunelanga conseil, nasala na mbongo wana nini? Nabimisa mwasi na ndako, nabenga baparent na ye? Bamoureux na bamoureuse, bosunga papa oyo, tokomi na biso vraiment na suka. Nzambe apambola bino mpo na patience, na fidélité, na confiance, ndenge bozelaka masolo ya Irene Mwasi ya Ndoki ebeteli Promax. Biso tokendaka bongo. Bamama na bapapa ya Jérusalem, est-ce boza? Mama Chantal Evita, mama Louise Ikoli, bokota. Yolande Eboma, botia bacommentaire. Papa asala nini? Azongisa mbongo to asala nini? Tokende bino bongo. Nani azangi awa? Mama Louise Ikoli akoti te. Yolande Eboma, Cynthia Mbongo, sala mosala. Eh, mama Patience Masakuba, bana Suisse, bokomante, esalaka biso bien. Tokutani mbala nsima soki mwana moto azongi te. Bisous, bye. Ya yogurt, yogurt oyo ezosunga bato ebele. Mama Rosette Binkulu ayeli biso sango ya yogurt oyo ezosunga bandeko mingi oyo basalaka sport. Yogurt esalami na bagraine ya bafruit nyonso toliaka na mokili, ndenge tolobaka mikokoli, lokola mokokoli ya manga, ya avocat, bambumu ezalaka na mondenge, bakaka bamikokoli ya bafruit nde basali mélange ya yogurt oyo ezosunga bandeko. Oza na cancer, ozoleka na traitement na oyo ya chimiothérapie, liaka yogurt oyo, ezosunga mpo ezosokola makila. Oza na problème ya foie, ya barein, olingi obongisa makila, liaka mingi yogurt oyo. Soki olie, etika ndambo. Soki mpo oza na problème ya peau, bana oyo bamitungisaka problème ya peau, bambuma ezobima na nzoto, ndeko na nga, okoki mpe opakola yango. Bandeko na biso basalaka sport, olingi ovimbisa nzoto, obongisa makila na yo, bandeko ya sport, boliaka yogurt oyo. Mpo na kozwa yango, nimero ya telefone yango wana ya mama Rosette. Benga, sala commande ya yogurt na yo partout ozali, ekoya nango na poste. Yogurt oyo, ndeko na nga, meka po tatola. E mama Rosette, umela, balobi benga na nimero wana. Ekosala bien makasi. Yogourt.